Na mambo eleki awa, election euti koleka, tomona elongi moko baotambwisa ke parmi bato basimi ba machine à voter, tomoni ye. Nga nazo confirme yango te, mais ndenge kaka tozomona kaka na ba réseaux sociaux, on est obligé ya kodefendre. Mais est-ce que Guy Kalonji peut nous expliquer na départ Janine Mabunda azalaki na casquette nini? Parce que Eliezer azalaki mwana nkolo lopango. Kabila tout fait tout flamme. Eliezer abatama kosala couleur politique na ye te to kodénoncer mabe te. Place où Guy Kalonji aza ayebi qui est Fofana Epenge. Ogi Kalonji azoya na ndako si la relation politique akosuka na salon. Ma bosoki botuni ye couleur ya douche Eliezer ntango ayebi yango. Botuni ye couleur ya kiva ayebi yango. Po bazoya lokola mwana, lokola leki, lokola biso tu. Kabila alobaki ke à bientôt. À bientôt oyo Kabila alobaki bakoki kopiéger, koespionner biso na kati ya baparti politique bao proche même ya UDPS. Les jours ba renoncer na assemblée provinciale. Aloba nono abeze fona azopesanga mbote te. Ntango naye kodécouvrir ke toza na mbeli ya minu mibale, nde ngai ti toke élection ngai naye tosololaka te. Po aza yaya na nga te, toa bamasa na age aza yaya na nga te. Po ntango bazwi ye bakende na salon ya pasteur Walesa na GB, afukami atomboli maboko, pasteur Walesa azoyoka nga, alobi na Kalonji Eliezer, bato tu bamoi ndenge azobunda awa ye pembeni na ye, toyoka baproblème te. Atomboli maboko, papa toye na makolo na bino, botia biso na mabondeli, bosunga biso. Lokola mpe aza juriste oyo la jour même azoprêter serment, nga nazalaki mandat oyo euti koleka, jour ya clôture na bango ya suka mpo tokende élection, torata kokoya na congrès. Tosutu bato oyo kotala bato bazoprêter serment, deux avocats seulement na parquet ya quatrième année. Mais kotanga droit eza moins de 5 ans. Natuni bato batangaka, kotanga droit simple 5 ans, mais na kamwe namoni moto asali droit na 2 jours mpe aprêter serment na parquet ya quatrième. Nalati veste na nga, nalati chaussure na nga, on était honorable Eliezer, Papi Kitenge, Fofana Epenge. Mpe parmi baimage oyo elakisaki non akomi avocat, eza image oyo afutanga mpe te, parce que selon ye na badire na ye ndenge azoloba, ye nde aza fondateur ya Action commune pour la République. Makutaki déjà bazwi parti. Les jours bokozwa chance botuni ye ndenge nini même bazwa parti ACR, siège nango mpe eloko nini elongolaka elongolaka Ogi Kalonji na ndako na ye. Aza marié, azotika mwasi na ye na mbeto misaturo na Limete rd 6 heures. Nayebi ye lokola leki Eliezer oyo aye batangisa ye politique. Maintenant aleki député ndenge nini? Po ntango oyo epa na biso azalaki député te, aza député moko primature. Moto akei na hôpital aboti mwana, banorme nyonso, na moto aboti mwana batie na couveuse, ya la différence, parce que celui proclame provisoire, c'est la cour qui confirme l'élection. Ya se retrouvé député na place ya honorable Mouza, représentant bayaka ya Tshangu, les députés mieux élus. Maintenant Ogi Kalonji, nayebi ye po Ogi Kalonji mpe même na age toza baikaka molai te. Kana kobenga Ogi Kalonji grand frère to tonton mo non, to papa non, parce que même na kobota, je pense pas aza na mwana aza na 20 ans. Mais Terre Jaune eza commune te, Terre Jaune eza quartier te, Terre Jaune eza avenue. Mais oyebisanga comment un député national oyo ayi kosetrouve kaka na balabala moko mpe Terre Jaune eza commune te, Terre Jaune eza quartier te na bisika ya Tshangu. Mais comment kozala député national osalimete kaka na terre jaune? Na Njili bayebi yo te, na commune ya Masina bayebi yo te. Mais oki quand on se trouve na météo, babandaki ko se trouver 6 heures na résidence na Limete Congo. Soki oza na météo, oza na IPN, oyebi embouteillage akoma na Kitambo. Mpe nayeba ye comme politicien te, nga nayeba ye atake initiateur ya fondation Foka. Foka ezokaba nini? Semoule. C'est la première fois namona semoule ya 15 kilo. Mais na kamwe lelo ozozwa baappel par-ci par-là ya keno Ogi Kalonji se retrouve millionnaire, milliardaire, oyo biso tozwi yango te. Mais nga nayebi ye comme patron ya fondation Foka oyo ekabulaka semoule ya 15 kilo. Mais toyebi semoule ezalaka 25 kilo. Ntango azo yo hôpital ya docteur Mugisho, hôpital ya monene Esobe, docteur Mugisho, JFM service baza quartier moko. C'est là honorable azwi parole, azo présenter bana ya Kimbanseke ke député na bino ye bayebi ye te. Mais nous sommes devant un député ya Tshangu, mais na Wutu Mokali bayebi ye te na commune ya Kimbanseke. Comme toyaki na Esobe na Mama Chak, c'est là pour vous dire vérité, Eliezer amemi ngulu na ye oyo azotangisa. Bonjour, bonjour. Eza oyo bino Epenge Fofana. Nabanza keno lelo naye na casquette ya tokomi wapi te. Naye na casquette moko oyo nga moko na koexpliquer mpe na kozela mpe bamituna. Epenge Fofana aza na bacasquette ebele. Soki oke un mot na Sankuru, okomona keno Epenge notable ya Sankuru. Oye na ndenge ya Kinshasa, okomona ke oui, neti na commune ya Kinshasa, naza moko oyo ba jeune eza ba West africain bayebaka qui est Fofana Epenge. Mais naza mpenza représentant valable ya Eliezer Ntambwe. Na ndenge ya leki, na ndenge ya oye na ndako. Mais lelo nazolobela qui concerne Ogi Kalonji. Nazobenga Ogi Kalonji atake nde tozalaka na ndenge ya palais. Pour j'ai vu comment Ogi Kalonji ndenge Eliezer azwi ye, azoprésente biso ngai, Didier Kiku, Pitiene, même apôtre na ndenge ya ndako. Là je parle pas mambo etali parti politique, naoloba mambo etali peut-être chaîne tokomi wapi te. Nazo mambo etali ndako. Mais bokotuna même le jour bokozwa ye Kalonji abanda koya epai Eliezer chaque jour. Pourquoi il se trouve 6 heures? Eliezer alamuki te, mais quand nazozwa accès akota ntina chambre te. Ngai moto azodirige ndako na ndima même akotaka ntina chambre. Pourquoi? Tolamuka un bon matin, mwana mboka kolo lupango nde babengaka ye, mwana kolo lupango azoprésente biso Ogi Kalonji na casquette ya politicien te, atakake moko oyo abotami na ndako na biso. Aye kosala nini? Batangisa ye politique. Si aujourd'hui ngai David naponami na déposer candidature nanga comme député, vike eza na notion ya politique. Mais baprésente biso Kalonji Ogi na salon devant Didier Cordo atokomi wapi, Pitien oyo aza technicien oyo asimbaka mamoto etali courant na ndako ya honorable Eliezer na Limete. Mais Ogi Kalonji se trouve na météo, babandaki ko se trouver 6 heures na résidence na Limete Congo. Soki oza na météo, oza na IPN, oyebi embouteillage akoma na Kitambo. Mpe nayeba ye comme politicien te, nga nayeba ye atake initiateur ya fondation Foka. Foka ezokaba nini? Semoule. C'est la première fois namona semoule ya 15 kilo na terre jaune na ntango ya Covid. Ngai nazokosa te, mpe place asa akokosa bato azopesa ba 100 $. Mais devant Fofana Epengi naa na somo na ye te, nayebi jour nazwa 1000 francs na ye te oyo nakozala na soni ya kolobela ye. Mpe moto alobaka vérité abangaka te. Tozokende na terre jaune na moment ya Covid, na semoule bakomi fondation Foka. Boyebi ke bisika ntango eza na bacommune ebele. Benjamin Wakeno, Ogi Kalonji aye na Njili. Jamais Wakeno, Ogi Kalonji aye na Petro Congo. Jamais wakeno Ogi Kalonji ake na Maluku to na Nsele parce que district ya Tshangu esuki ti na Mbakana na Bukangalonzo. Mais terre jaune eza commune te, terre jaune eza quartier te, terre jaune eza avenue. Mais oyebisa nga comment un député national oyo ayi kosetrouve kaka na balabala moko ngai epenge fofana eza na éducation de base nabanzaka meme ndenge boza boye boza bapanzi sango moto azwi rapport na ngake na defi ou bien nazwi eloko ya motu nafuti te nazozela ya rapport wana. Eliezer Tambwe, journaliste de 2011 ti amati amati amati, meme no boza fier ya oyo Eliezer azosala. Eza cadeau te ke moto ase retrouve député national élu na Kinshasa, aya batangisa ye comme j'ai vu aussi Bibi, Bibi Kapi après élection. Bibi Kapinga ye ona bayebisi ke non, makambo na bino ya bamiziki te, soki okotia sérieux okose retrouver. Lelo Bibi se retrouve en Europe, matiki lupango na Kipanza. Babibi baza babénéficiaire ya combat po ntango towuti élection, bango bayebaki YouTube, mais azalaki na baaccès ya kozwa baleader politique te. Tosala voyage na Bibi Kapinga na shit Katende na Canada, tosala voyage na Bibi Kapinga, tokenda Bandundu. Maintenant Ogi Kalonji, nayebi ye mpo Ogi Kalonji mpe même na age toza baikaka molai te. Kana kobenga Ogi Kalonji grand frère to tonton mo non, to papa non, parce que même na kobota, je pense pas aza na mwana aza na 20 ans. Je connais Ogi Kalonji nde Eliezer azwi ye atangisa ye politique. Mpe boyebi ntango aye koservir na ACR mpo question wana ekoya, ase retrouve vice-président pour quelle raison? Soki aza fondateur ya eloko, pourquoi balongoli na place ya président, ase retrouve na vice, mpe ase retrouve na première vice, troisième vice? Parce que selon ye na badire na ye, ndenge azoloba, ye nde aza fondateur ya Action commune pour la République. Makutaki déjà bazwi parti. Les jours bokozwa chance botuni ye ndenge nini même bazwa parti ACR, siège nango, mais ye aza fondateur, mbongo basali parti, mbongo na ye. Mais comment ase retrouve première vice, maintenant aleki député ndenge nini? Po ntango oyo epa na biso azalaki député te, aza député moko primature. Moto akende na hôpital aboti mwana na banorme nyonso, na moto aboti mwana batie na couveuse, ya la différence, parce que celui proclame provisoire, c'est la cour qui confirme l'élection. Ya se retrouvé député na place ya honorable Muza, représentant bayaka ya Tshangu, les députés mieux élus bainvalide vraiment na bajean Ngubal. Ya se retrouvé député ya cour. Lelo soki otali Eliezer Tambwe, azalaki candidat na 2018, numéro 207, awa se retrouvé numéro 20, numéro 40, abimi député national na Lukunga, député provincial mieux élu na Ngaliema. Mais mandat 2018 alekaki député ndenge mpona tokomi kosambaka ndenge azwa mandat ya bato na mambo eleki awa. Élection euti koleka, tomona elongi moko baotambwisaka pari, bato basimi bamachine ya vote, tomoni ye. Nga nazo confirme yango te, mais ndenge kaka tozomonaka na baréseaux sociaux, on est obligé ya kodéfendre kokama. Nga na mwana mboka Eliezer, akuti Eliezer Tambwe na ferme nsima ya mausolée ya Etienne Tshisekedi. Aza na ferme ya monene, voisin na ye Eric Mandal, voisin ya mwana mboka Eliezer, ministre, ex ministre ya santé Kabange Lulu. Soki omati na ngambo, okuta Vige Tima, même place atie équipe abali na ye oyo atongi stade. Kalonji akopie Eliezer atu aza na ferme. Ntango bazolatangisa ye makambo, amona bapepi mazipambisi plusieurs fois, ye mpe asali ferme. Tolongwe wana, asali ferme, lelo asali chaîne ya télévision Terre Jaune, oyo azwi nkombo ya cameraman na biso Trésor Zolozolo. Soki okei kovisite yango, okokuta mpe na kati ya salle atie kombo ya Trésor Zolozolo. Pour quelle raison? Parce que ye moto asali Eliezer Ntango. Mais je vous dis, parmi ba premiers ba cameraman ya Eliezer Ntango, ntango aza journaliste, aza na magazine na ye, c'est Dieu Makesela, c'est Trésor Zolozolo. Ndenge ba biso oyo naza na yango makoki ya kodepose plainte, kosenga meme droit na nga, parce que a utilise biso. Mpo soki okimami na studio na ye, okuta nkombo ya ndeko na biso oyo boyebi mingi, oyo akufa, Trésor Zolozolo. Soki kovisite studio na ye, okuta akomi Trésor Zolozolo. Oyo meme kosilisa awa, nakokende komona famille ya Zolozolo na Barumbu. Raison nini oyo azwi nkombo ya Zolozolo atie na chaîne na ye? Chaîne nini to na bino bapanzi sango oyo Guy Kalonji abenga bino alobela Action commune pour la République? Parce que il se retrouve premier vice honorable Eliezer, président ya ACR. Mais tokamwe baza na kati union sacrée mpo parti Action commune pour la République eza parti oyo eza na koaccompagne mokonzi ya mboka. Mais comment est-il possible na sortie ou bien anniv ya Jean-Marc Kabund ya parti na ye, ngai nazalaki wana comme journaliste, mais batangi nkombo ya parti soki asile président Ogi Kalonji présenté par son secrétaire général? Namoni bamoko bapanzisa meme bino boza awa, bamo boyebi nga mpo boyebi ke soki bomoni nga, bomoni Eliezer Ntango. Mais na qui concerne parti, nga naza porte parole ya parti politique te, mais ngai naza porte parole ya Eliezer Ntambwe privé depuis aza journaliste. Même retour ya Eliezer Ntambwe na États-Unis ya poison, kaka bino toza koyambela eza na aéroport, parce que kombo Eliezer na Kinshasa eza kombo ya koboma na se ya mbeto te. Mpe eloko nini elongolaka elongolaka Ogi Kalonji na ndako na ye? Aza marie, azotika mwasi na ye na mbeto, misaturo na Limete rd 6 heures. Nayebi ye lokola leki Eliezer oyo aye batangisa ye politike. Ntango batangisi ye, lokola aza na makolo ya mwana mboka Eliezer, c'est là on était obligé aussi ya koreconnaître ye comme biso na biso bana ndako. Mais na kamwe lelo ozozwa baappel par-ci par-là ya keno Ogi Kalonji se retrouve millionnaire, milliardaire, oyo biso tozwi yango te. Mais ngai nayebi ye comme patron ya fondation Foka oyo ekabulaka semoule ya 15 kilo, mais toyebi semoule ezalaka 25 kilo. Mpe Terre Jaune eza commune te, Terre Jaune eza quartier te na bisika ya Tshangu. Mais comment kozala député national, osalimete kaka na Terre Jaune? Na Njili bayebi yo te, na commune ya Masina bayebi yo te. Ntango azoenoki yo hôpital ya docteur Mogisho, hôpital ya monene Esobe, docteur Mogisho, JFM service baza quartier moko. C'est là honorable azwi parole, azoprésente bana ya Kimbanseke ke député na bino ye, bayebi ye te. Mais nous sommes devant un député ya Tshangu, mais na Wutu Mokali bayebi ye te na commune ya Kimbanseke, comme toyaki na Esobe na mama Chak. C'est là pour vous dire vérité, Eliezer amemi ngulu na ye oyo azotangisa nde place aye koyebi soki nde bamoni quand même Esobe ake na docteur Modijo koaccompagne baœuvre na ye. Sala bomoni batona baœuvre ya mambo ya Terre Jaune, bomonaka ata bapublicité Esobe azocommunique mpona Ogi Kalonji. Nde le jour naye koyebaki Ogi Kalonji aza député, moto azoprésente devant bana Tshangu, c'est Eliezer Tambwe Elia Lukunga na inauguration ya hôpital ya docteur Mugisho. Mais lelo nazokamwa, nabengi David Aputo, eza na information réelle. Lobi bazalaki kote ya Shaumba, bazwi bacommunicateur sake. Nabengi David awa, bacommunicateur bake kuna. Ogi Kalonji aza organise événement le 12, bacontacte bato, comment bazwa. Formation ndenge bakosala activité na bango. Mais aujourd'hui se retrouve na opposition. En même temps moto yango mpe aza avocat. Parti oyo alobi aza nkolo nango eza parti oyo euti na opposition mpo bato baza na opposition baza na pouvoir lelo. Mais est-ce que Guy Kalonji peut nous expliquer na départ Janine Mabunda azalaki na casquette nini? Na départ ya Janine Mabunda. Parce que Eliezer azalaki mwana kolo lupango. Kabila tout fait tout flamme. Eliezer abatama kosala couleur politique na ye te. To ko dénoncer mabe te. Pe Eliezer akota prison na moi, boyebi plena Eliezer, sengo ikasabi. Ezalaki dossier ya mutetela moko akangi diamant na lusangu, baye na diamant awa, mutu wana akufi, moto abimisi dossier wana c'est Eliezer Tangu. À travers Cécile Kenge, diamant se retrouve en inverse. Mais boyebi sortir Eliezer na prison. Masasi ebeta na bandal. Pe lelo aza toujours Eliezer. Mais na ba mosusu bakota prison, ba expliquer biso bakota prison. Mais nga naza fier kutu ya moko na bambangu mbangu na bino na ngai na photo ya Eliezer ya prison soki okei na salon na ye ezali soki okei na bureau na ye ezali. Mais ngai atake gardien du temple, atake porte-parole privé ya Eliezer Tambwe oyo ya mwana kolo lupango, mbongo oyo Guy Kalonji aza na ngo lelo toyebi ba papa Jeannot Bemba baza na mbongo. Pourquoi? Parce que basala babilanga na café. Ozoyoka moki azoloba keno azalaki travailler ya papa Jeannot, basyndicat dokolo bazalaki na bamasuwa. Soki okei na bafamille Moleka bazalaki bacommerçant, bafamille Mundabi. Mais aujourd'hui, quand on se prétend qu'aza na moyen, atie moyen na ACR, asombi ba journaliste, a monté bato oyo ke bakosala sabotage na pouvoir les 12. Mais nous, nous sommes prêts. Pe ayeba que parmi bato baza na prêt ya kotalisa leadership ya Eliezer Tambwe, Fofana Epenga aza premier. Mpo nayebi kote towuti, oyo toza nango lelo eza cadeau te. Towuti quelque part. Ndenge ba David baza boye, ba effort basali mpo bazala ba David eza cadeau te. Ke bato moko boye babanda kosaka meme na kombo ya UDPS. Parce que UDPS se retrouve parti au pouvoir aujourd'hui. Baza na besoin ya ba valeur. Place où Guy Kalonji aza, ayebi qui est Fofana Epengi. Guy Kalonji azoya na ndako, si les relations politiques akosuka na salon. Ma bosoki botuni ye couleur ya douche Eliezer Tambwe ayebi yango. Botuni ye couleur ya kiva ayebi yango. Po baozoya lokola mwana, lokola leki, lokola biso tout. Mais lokola pe aza juriste. Oyo na jour même azo prêter serment nga nazalaki. Mandat oyo euti koleka jour ya clôture na bango ya suka po tokende élection. Torata kokoya na congrès. Tosutuka toyei kotala bato bazo prêter serment deux avocats seulement. Na parquet ya 4e année. Mais kotanga droit eza moins de 5 ans. Natuni bato batangaka kotanga droit simple 5 ans. Mais na kamwe namoni moto asali droit na 2 jours. Pe aprêter serment na parquet ya 4e année. Nalati veste na nga, nalati chaussure na nga, on était honorable Eliezer, Papi Kitenge, Fofana Epengi. Pe parmi ba image oyo elakisaki que non akomi avocat eza image nini? Oyo afutanga pe te. Le jour ba renoncer na assemblée provinciale. Aloba na honorable Eliezer Fofana azopesa nga mbote te. Ntango naye kodécouvrir ke toza na mbeli ya minu mibale, nde ngai ti toke élection ngai naye tosololaka te. Po aza yaya na nga te, toa bamasa na age aza yaya na nga te. Po ntango bazwi ye bakende na salon ya pasteur Walesa na GB, afukami atomboli maboko, pasteur Walesa azoyoka nga, alobi na Kalonji Eliezer, bato tu bamoni ndenge azobunda awa ye pembeni na ye, toyoka ba problème te. Atomboli maboko, papa toye na makolo na bino, botia biso na mabondeli, bosunga biso. Ok, ça concerne problème ya monsieur Kalonji oyo ya ACR lelo akomi opposant ya Eliezer Ntambwe. Nous sommes dans la politique, tokoki retoucher vie privée ya Kalonji. Parce que soki otali bien, Kabila alobaki ke à bientôt. À bientôt oyo Kabila alobaki bakoki ko piéger ko espionner biso na kati ya ba parti politique ba oyo proche même ya UDPS parce que Eliezer Ntambwe tolobaka ke aza mwana UDPS azalaki mpe na kati ya UDPS courage na ye parce que aza membre oyo asouffrir makasi na kati ya ba meeting ba marche. Eliezer Ntambwe, il est d'entre nous, il est notre frère. Kalonji, c'est un ami. Entre l'ami et le frère, le choix est clair. Pourquoi? Toyebi ke Ogi Kalonji aza enfant chéri ya Mabunda. Bandeko na biso ya Terre Jaune, soki bamoni ke Kalonji asali nzela ya Terre Jaune, eza Kalonji te, ezalaki baparrain ya Kalonji. Gouvernement abimisaki mbongo. Kalonji amisali ke azalaki molobeli ya bana ya Terre Jaune, mais ezalaki plan que tous les espions oyo bakotaki na baparti politique basala baaction ndenge Mwangashushu alobaki. Mwangashushu alobaki ke tokotongela bango bandako, tokosala boye mpona tozonga na pouvoir, tovanda. Maintenant, le système Mwangashushu alobaki, bazwi kaka bana mboka comme bakalonji, le vrai Congolais, bautiliser bango, bacorrompre bango par des étrangers comme Kalonji. Bapesaki ye mbongo, mais ezalaki difficile mpona Kalonji asala parti politique soit asadere na FCC. Kalonji amoni ke vaut mieux adiembela na nsima ya Eliezer Ntambwe comme espion, parce que bayebi ke Eliezer Ntambwe na mama Denise, aza enfant chéri ya mama Denise. Eliezer Ntambwe, c'est un agent oyo aza coopérer na chef de l'État. Il fallait basurveiller mpe Eliezer Ntambwe par Kalonji. Maintenant, Janine Mabunda aza parrain Tambwe Mwamba, Némi, surtout na kati ya FCC, parce que Kalonji azalaki na Afrique du Sud. Kalonji azalaki na eloko te, parce que omoni, na Afrique du Sud, bato babandi kolanda baopposant na nsima, bato ya pouvoir. Soki banemi bake kuna, moto abanda komobiliser mpona bango, c'était Ogi Kalonji. Mais lelo Kalonji s'est retrouvé pembeni ya notre frère leader Eliezer Ntambwe, molobeli ya bana mboka. Ndenge asali initiative, parce que conduite ya parti politique oyo, c'était Eliezer Ntambwe oyo alelaki ntongo, pokwa, butu mpona ACR. Eliezer Ntambwe atamboli presque partout mpona ACR na ye evanda. Maintenant, il fallait mpona ACR evanda, as'associer mpe na bato moko oyo bakozala pembeni na ye mpona koaider ye. Mais ndenge Kabila alobaki à bientôt, il fallait espionner bana ndako. Bazwi mpe Kalonji, akomi pembeni ya Eliezer Ntambwe. Côté wana tokoki kozala na agitation, parce que Kalonji ase retiré pembeni ya Eliezer, ake kosala assir. Assir, ça veut dire akozala aussi en enfer comme papa na ye Joseph Kabila, parce que bientôt là tozokanga bango, tous les hypocrites, baoyo bazalaki na kati ya pouvoir, baoyo bazalaki na kati ya majorité, bakosaki biso ke balingaki président Félix. Tomonaki face na bango. Jean-Marc Kabund oyo awuti kobima, azwa mbongo ya Joseph Kabila na Moïse Katumbi. Soki Kalonji mpe asali ye na nsima ya Jean-Marc Kabund, alakisi mpe ke il est aussi ennemi ya mboka. Eliezer Ntango akoki kolela te, parce que un leader amisali motu mosusu, aye adiembeli na nsima ya Eliezer Ntambwe. Soki adiembeli na nsima ya Eliezer Ntambwe, ake na nsima ya soi-disant opposant, parce que Kabund, c'est un opposant ya carré minier. Kalonji aza espion ya bato oyo ya bacarré minier. C'est pourquoi, monsieur Kalonji, tika kokosa, kokosela bajournaliste soit des communicateurs, parce que oyebi ke faiblesse ya bacommunicateur ebele, c'est l'argent. Okoki kopesa bango mpona bafinga Eliezer Ntambwe, ça sera difficile. Biso toza na force ya balabala. Soki oattaquer Eliezer Ntambwe, tokolakisa yo ke awa même palais du peuple okokota te. Kalonji, toyebi mama na yo se Mabunda. Mama na yo ayaka monene te, azaka nzoto moke. Mais sois peut très prudent, Kalonji, parce que oke kotumbola monsieur Eliezer, parce que qui a touché ses enfants. Monsieur Kalonji, côté mosusu, soki aproclamé date ya les 11 soit les 12 ke akosala baaction, mais tika aventure wana, parce que bientôt, avant même les 11, les 12, bokotala pression, parce que bino nyonso bokozala na enfer. Tokosenga ndeko Fofana. Kalonji aza nul, aza na force te. Parce que toyebi ba parrain na ye baza bato ya PPRD. Parce que c'est mieux avant que gouvernement national ebima, il fallait bato nyonso babima balongwa pembeni na biso balakisa face na bango, bazala distance pembeni ya ba adversaire na biso. Parce que Nzambe aza kati ya kobalayer tous les traîtres. Ba traîtres oyo bayaki mpona kodestabiliser biso. Maintenant, ce concerne vie ya Kalonji, tokoki kota na vie privée na ye te. Abir, parti politique na ye Abir, toyebi ke Abir wana soki batie r place wana eza bière. Kalonji aza momeli ya bière, bokomela kuna après bolangwe, bokwei, bosubi na bilamba. Mais Eliezer atikaka na politique parce que soki motu oyo aza na cicatrice na nzoto, c'est monsieur Eliezer. C'est pourquoi nasuki kaka awa, tozozela kaka action na yo ya monsieur Kalonji. Biso tokoki kolobaloba mingi te, tokotala nano soki oyebi politique. Ozalaki pembeni ya Eliezer, oyebaki politique te, oya koespionner na Assemblée nationale. Namoni ke bokokani kaka na Kamerhe. Namona nanu te monsieur Kalonji atelemi ata na mwa loi ata moko boye alobi. Nayebi te si y a un député le plus nakoki koloba, mais natiki koloba. Mais ah, Kalonji keba monsieur, nazongisi kaka maloba epa Fofana. Bato ebele nayoki madame arespectaka ye mingi, alobi ke acomprendre message na ngai. Nalobi na ye awa na casquette ya mopanzi sango te. Soki Kalonji ayebi te ke Eliezer aza leader, il commence d'abord par epenge Fofana ayeba. Nga nasali efasike te, ngai nasali efasike te. Mais si tu regardes aujourd'hui, d'abord na ntango wana Van Walesa oza ti ke oui, eza motu moko ayebi communication, aza pembeni. Neti lobi nazalaki na place wana ya basinistrés na 600 sac ya semoule ya première qualité. Mais comme réponse, but eza nini? Kalonji aye mpona kodiviser Eliezer. Kalonji ake kosala parti politique na ye sans démission na kati ya Aza avocat. Mais aza mpe avocat. Kalonji ake kosala parti politique. Kalonji, biso toza na pouvoir, Kalonji asalie na nsima ya Jean-Marc Kabund. Maintenant eloko wana sans démission na ye na kati ya ACR, sans même avertir même les membres, c'est pourquoi eloko wana, c'est pourquoi but oyo totelemelaki mpona kolakisa face ya Kalonji. C'est un hypocrite. Maintenant abandi maintenant bitumba na honorable Eliezer sans autorisation, makambo nyonso ni signature toyebi te. Mais asali droit, aviole mpe baarticle na bango ya droit lokola papa na ye kulutu Ntambwe Mwamba na mama na ye leki Mabundu. Correcteur News TV, awa nde correction ya ba news tout. Donc awa nde on assure quoi. Suivez Correcteur News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables. Corrector News avec Yemoko Rachou. Rachou, la caramel. Check.